Dear Jungle. Dear Jungle. Hello guys. Can you go to subscribe on Landry Kingelezi's channel? Dete Landry, this is your time. Are you ready? Maninga na memele bino isolo go beza. Nakuta nina shende moko ele kiba shende nyoso na mona na YouTube. Émission ya bien, bagago ya bien, ba théâtre ya bien. Yo soya malamu yo papa koki kotala na bana eza wapyo. Tunangana ebisa yo shenango eza ya nanyo. Tunangana sosolisa yo masolwango eza ya nanyo Landry Kingelezi. Landry Kingelezi. Makambo ya solo eza awe Landry Kingelezi. Bakaga ya solo eza awe Landry Kingelezi. Masolo ya solo kuna teo Landry Kingelezi. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous massivement. Abonnez-vous, abonnez-vous, kobo sana teo Landry Kingelezi. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Mwana mama niese tulenge nyange Yaya Clovis, Yaya Brunelle, Yaya Annabelle, Yaya Gladys, Leka Alfred, Leka Neneo, Leka Kageo. No kwa Kevin, no kwa Kesiae, no kwa Armeleo. Papa Gradie, Papa Paracle, Papa Banebele. Le pot de Maman Gilva Kingelezi. Merci Bandeko Balandi Batali Magazine, Motuna Nabino, Pebiano Nabango, Ebongisami Pe, Epesamili Wabino, Leki Wabino, Mwana Wabino, Dete Landry Kingelezi, Mwana ya Mama Agnese, tout lenge. Nazalinga imokote, nazali équipe technique, Ezali Kosal Sanga, Nasima ya caméra, nazali na Mwana Mboka, Kevin Maisha Papa Sumati, DTJ Le Kwazala Kiwana. La réalisation, nazali na Mwana Mboka, ingénieur Graciano Massamba Google Soder, Makas Coordination, il y a Dete Landry Kingelezi. Mituna na bino pebiano na bango oyo bolingaka oyo bozelaka topesi ba ebanso bazali ko anda biso na mikili ya poto pele mikili ya Afrika topesi mama Blandine Wazunga na Afrika Saint-Ouen topesi mbote mingi topesi papa Mpangi na Paris na molongani na ye topesi mbote mi topesi Patrick Kiame na États-Unis d'Amérique topesi mbote topesi papa Robert Mukola na États-Unis d'Amérique topesi Black Media la Josimbala na Allemagne, topesi papa Pichu Fararon, Allemagne, topesi Claudel Ndombele, Tishik Ndombele. Mituna na bino pebiano na bango, oyo bolingaka, oyo bozelaka, lelo to yambi maître Darby, lelo awa na kati ya magazine na biso. Bonjour maître Darby. Bonjour papa journaliste. Bonne santé na yo. Santé ça va. Merci boyoki maître Darby nenga yebisi biso santé ça va nenge tata SK kandi nazo batela biso nenge pazo batela mama Blandine Wazunga na France. Ya solo le 8 juillet ezalaki jour tata Diengenda asilaki kotika biso ezalaka na mboka ya bapaya ezalaka na biso pasi batu baseki biso batu balobi n'importe quoi bino mobengaka Nzambe azali société à confier en tout cas ezalaki na biso pasi lelo été tozali kokende na fête na ye lisusu ya le 8 juillet ya solo tata Darby avant de parler biso ndenge sina annoncé oyi koyebisa ba téléspectateurs ou bazali kolanda biso kozali nani na kati na lingomba ya tata Shimon Kipafu. Merci mingi papa journaliste na komba tata mwana pe mole mo centre na lingomba papa Shimon Kimbangu nazali mondimi kimbangiste mais nazali ko occuper mo ba fonction na bisika ebele notamment nazali inspecteur général ya bana banganga Nzambe oyo tata mokonzi abule papa Shimon Kimbangu auti ko nommé récemment. Nazali pe na Fliki, inspecteur principal adjoint na secteur C na ville ya Kinshasa nazo kotala ba groupe 7 na kisa Fliki Matete, Fliki Lemba, Fliki Kankabila, Fliki Lemba Gar, Fliki Mbanza Lemba pe Fliki Lemba Im. Pe na mopanzi ya Ijiki nazali chef ya département na direction générale ya mobilisation. Nazali pe tata Nkengi
nazali mpe na kati ya Lingomba directeur administratif et financier dans le département ya social na niveau ya collège. Merci Brunel Kingelezi oyoki maître d'Abindenge Almanyuli biso malembe ba fonction oyo azali nango na Lingomba ya tata Simon Kimbangu. Ya solo tolobi likambo ya le 8 juillet. Na kozongela mwandam. Tango tata Diengenda atikaka biso le 8 juillet nonande na mboka ya Suisse en tout cas ebiranzaka biso bakimbangi c'est to bato ya libanda basepelaka o biso bato zali ko benga nzambe bango bayi ke nzambe akufaka te mais eloko nini esala vie tata Diengenda atika biso na yebite maître de biso ko kozala na maloba oyebisa esika Gabi Kawele azali na frère Disile na mama Chancelevi na frère Disile oyebisa bango ndenge nini ezala. Voilà na esika wana na kopesa verset biblique moko tokotanga yango na mukanda ya Jean chapitre 16 tozui 20e verset toketi na 22 ti même na 23 esika mukanda tata nzambe ezali koloba ete ntango bino bozali na mpasi bato mokili bakosepela ndenge liwa ya papa Diengenda ezalaki bato mokili basepelaki me nzoka nde kotanga maloba oyo papa Diengenda azali kopesa na suka déjà vers les années 91 apesaki annonce monene koloba ete tokomi na pente moko très glissante parce que ayebaki déjà ete bakomi na moment oyo balingi batika biso papa Kulutu pe papa Diengenda kuntima oyo azalaki chef spirituel ya Lingomba na biso etango yango esalemaki même bakimbangise ebele oyo basosolaki nano mabombami ya bonzambe na bango te bazwaki pasi na mitema sikoyo botikali baorphelin ezalaki pasi koleka na mitema ya bana mboka na mitema ya bakimbangiste lolenge oyo tosekamaki mpe totyolamaki nzoka nde kopusana nsima mikolo mingi toyei kozwa bososoli ya molimo toyei kocomprendre ete nzambe soki alati nzoto vie physique na ye ezalaka ordinaire donc nyonso oyo esalemaka na nzoto ya moto ekosalema mpe na nzoto ya nzambe kasi molimo na ye ekolata na yango nzoto mosusu yango wana tozali na biso bana bitike te tata Diengenda atikaki biso na nzoto le 8 juillet 1992 kasi tata Diengenda azali kati na biso lelo ye wana papa Simon Kimbangu Kianga. Matondo mingi ingénieur Lutete oyoki maître d'Arbi ndenge a expliqué biso na ntina ya liwa ndenge tata Diengenda oyo azalaki troisième fils ya tata Simon Kimbangu ndenge atikaki biso ya solo ntango tata Diengenda akufi na kati na mboka ya mpoto toyokaki ete bamemaki ete morte te azalaki wana ti babongisaki ye ti ekendaki mboka ya nkambo na ntan wana nyonso est-ce que bato batunaki abebaki ou bien abebaki te ou bien ndenge nini nayebi te soki okozala mayele nini ya koexplike batelespectateur po bakolanda biso na ntina wana. Merci mingi papa Jolie akati ye motu akufi mpona makambo etali politique ainsi de suite mais baye oyo bakolandaka baimage parce que biso tolingaka mingi koréagir biso bacongolais na baspéculation mais tokendaka na source te mpona koyeba information et puis ntango tozwi information ezala na source ezala na kospécule tosalaka ce qu'on appelle critique historique ntango ozwi information critiquer yango oyeba source na yango est-ce que likambo ekozala série ekozala lokuta ntango papa Diengenda azokozwa mpepo na aéroport ya Njili akei mboka Suisse azalaki na bacolaborateur azalaki na bato akende na mwa mobembo akomaki na Libye kosala nini problème nini oyo eyaki mpo ete baka na tous les plans ezala plan scientifique ezala plan politique na lolenge ya bonzambe na ye mais likambo ekomaki papa Diengenda bato bamona baimage bamona nzoto papa Diengenda ntango aye azalaki bele bien na kati ya cercueil nzoto na ye oyo bato bayebaki bambuta alingomaka papa Diengenda ye azalaki même na bana na ye na poto oyo bazalaki sur place ntango papa Diengenda azokotika biso donc papa Diengenda abebaki te akufi le 8 juillet ewumelaki mikolo mingi te 2-3 jours baluki koramene déjà ebembe na ye na mboka ya Kinshasa ntango yango ekomi na mboka ya Kinshasa toyebi maye oyo esalemaki na mboka ya Kinshasa comme sabotage na ebembe ya papa Diengenda Kuntima eloko wana ngai personnellement etikala na kati ya motema na ngai lokola pasi kofinga kutu bato bafingaki biso kotiola ezalaki problème te mais kobamba mabanga kobwaka soyi koloba n'importe quoi na ebembe ya papa Diengenda en tout cas likambo wana baye oyo bakokambaka mboka Kinshasa balukela yango solution po ete toyebi na 21 nini oyo papa Simon Kimbangu alobaka mpona mboka Kinshasa oyo ezali Sodome et Gomorrhe apekisaki meme bana na ye bakoka koniata Kinshasa te
mais kotala lobi te na Kinshasa naza na bana nanga ebele o basengeli pe bamona bokonzi ya tata Nzambe nde apesaki bango ndingisa baya kovanda na biso na Kinshasa po ete basunga biso basalisa biso basteya biso po ete tokoka koselingwa na mabe tokoka koherite bokonzi ya tata Nzambe kasi ntango tata Diangenda Kuntima atiki biso Kinshasa oyo tozali tobambi papa Diangenda mabanga eloko wana nano tosengela yango bolimbisi te tous les Kinois à l'unanimité et de tout comme en amboka nkamba soit par représentant na biso à travers gouverneur to ba député provincial à Kinshasa et to lala na mabele nde to monaka bandeko ya Maniema tata gouverneur Tutu Salomo ayaka na nkamba na comité na ena équipe na gouvernemental ko senga bolimbisi na mai oya mabesa le manga kuna na tango tata Simon Kimbangu po ete porte ezala kaka ya kofongama na este bitumba eko akosila te makambo ndenge na ndenge eko akosalema nde biso pe bana Kinshasa na lingomba te esengeli tosala eloko wana mpona kolongola kanda ya tata Diangenda kati na biso population ya ville ya Kinshasa na mai oyo tosala epuis soki oyebi ya motu wana soki abongi yo luka biso oya kopesa témoignage na magazine mituna na bino pe biyano na bango la plupart ya bato basala makambo wana banda na bango bana na bango bakoko na bango ils sont dans la misère totale zwaka likamba moke tata Mfumfu abotoli tata Simon Kimbangu Nzombo na Kasangulu mais ça fait beaucoup d'années ti lelo na mabele ya Kasangulu ba effet ya maloba pe ya kanda ya papa Simon Kimbangu ezali ti lelo bato basalaka ba projet agricole oko choisir site lokola Kasangulu te po oko zo eloko te comme rendement na mabele sauf eza bandunda bitekuteku ba Pointe Noire etala na kata famille ya Mfumfu papa Simon Kimbangu ngani ayeba yepe ko senga bolimbisi mais tango ba memami na nkamba otali bango c'est comme si balokamaki kaka lobby. Bon, il s'est passé beaucoup de temps pendant 1921. Donc papa Simon Kimbangu pe bana na ye ba koko na ye bazali libota ko sakana na yango te. Donc soko simbi kuna osimbi moto et okozwela kile mabe i Diangenda na mai auto sala kitango atika kibiso na enveloppe ya nzoto ya papa Diangenda oyo ye alataki. Voilà on a gogoloba papa journaliste. Merci maman Grâce Beauté na Paris vraiment dit Landry Kingelezi ya pesi yo mbote mingi ya solo ezalaki na biso pasi mais bato ebele balobaki ete tata Diangenda magicien tata Diangenda ndoki tata Diangenda bachena ba qualité nyonso na yebite eloko nini ezalaki kosala bango baloba tata Diangenda ndoki tata Diangenda magicien tata Diangenda nini maloba mboka na mokuse papa journaliste papa Diangenda ye moko alobi boye yango na bayeba monene bonzambe dimension spirituelle à papa Simon Kimbangu molimo centre bayeba bana oya botaki bazalaki banane sur le plan spirituel mais biso auto vandi na mboko tozoyeba yango te tolingi même pas kosala pe recherche wana biso kaka débat biso kaka kofinga biso kaka Kimbangu azalaki mutu Diangenda azalaki mutu lokola ngai batata ba mama ye moko alobaki mutu mundu soki nano akufi te akoyeba valeur ya mutu te mais yo mutu fingaka finga tchola na yo mais boko kutana na ntumpa na tata Diangenda Kuntima ya alobaki eloko moko soki ngai Diangenda Kuntima naza magicien naza ndoki naza mutu solo ka franc-maçonniste pona nini kasi baye oyo babengami ba magicien bayebani na ba corporation na bango balingaka nga Diangenda te parce que soki ngai naza magicien mokili kotinda maladi pe kosala mambo ndenge na ndenge ya mabe oyo satana aza kopesa bango mission mais pona nini tango nyonso bango baza na lianga ne na bango soki ya bando réunion ko se tenir ressources te bon est-ce que mutalolenge wana tobenga ye aza magicien et puis totala biso moko misala o papa Diangenda salaki papa Diangenda parle à sa place et lelo mokili mobimba même ba église mususu bazali ko copier et ça leli ya papa Diangenda ye apesi biso kaka 3 trilogies na ye 3 maloba na ye bolingo mibeko misala ezala monde entier ezala mboka na biso ezala Congo Angola Congo Brazzaville poto décoller poto sala nyonso nyonso ekangami na ngana bota pe ba mama yo mutu kotaki na kati ya makambo wana ondimi yango avec facilité tala misala papa Diangenda salaki un magicien peut Nzambe akopesa yango accepter et progresser ti et comme na place auto komi lelo lingomba tozo fêter 100 ans tala misala papa Diangenda salaki donc pona nga nakondima nanga jamais nakokondima un seul instant que papa Diangenda azalaki magicien azalaki sorcier po ba magicien bazali kokima ye ba magicien bazali kobanga ye bazali kolinga kutu te kopusa na pembe na ye ni kosangana esika bazo kosala likambo na bango papa Diangenda pusa na wana mais soki azalaki ndeko na bango azalaki moninga na bango magicien ngai asi koevitaka ngai
tant bosali likambo bokangi moto bobo maye na butu bokangi na fongo na zando bandoki bosali na magie bozongisi soki diangenda ye boyebi ke cop déjà ekufi tozana ba exemple ebele tokolaxe notamment accident na ye ya ndunzi na 1947 ya liboso ntango wana atindamaki mosali na l'état na Mwanda mais ake kosala accident wana bato bamonaki na mokili ke papa diangenda asali ateka milimo ya bato na butu même na bomoi na bonzoto bakangi conteneur ya makemba baye na yango papa diangenda azaki contrôleur alobi bofongola yango parce que mission na ngai ezali ko contrôler marchandise nyonso ezokobima awa po ezala exporter na libanda ya mboka. Oh non, déjà tokangi non, papa diangenda a insisté à plusieurs reprises fongola conteneur. Oh ezaka makemba alobi fongola conteneur. Tango ba fongoli ba kiti makemba ba komona mwana mobali na se ya kokanga na kati ya bakesi. Oyo mutu azali ya bomoi bazokende koteka ye na poto noko na yemta teki. Et makambo ya lolenge wana ne papa diangenda azali ko supprimer. Et bato bazoko sala makambo bongo ba yebi ke lokola papa diangenda yao ba pratique na biso oyo eko umela te ko katana parce que finalement ko comprendre yango même na point ya ndunje sika sala ki accident bato mboka ba ye ba lobi non tango a sekusi bato nso bazali na mutuka na ye a mission zalaki ba sala accident ba kufi ala musi bango ba vandi wana abengi asali appel na ye na foni pour kaloba non tozui likama na sika songolo pour que camion musala e ya ko remorquer bango bazwa biloko musala ba continuer mobemo nini emonanaki bato mboka ba ye koloba na papa diangenda awa balala kate na pont oyo atozali nani balala kate papa diangenda lobi ngara kolala pa pona mona nini oyo kosalema awa lobi na tongo boya kotala soki tongo kotana te kotana te donc makambo molili ezali kosalema na pont wana yango mission papa diangenda kendaki kuna pona kokende ko arrêter yango na 1947 le 17 janvier tala bandeko balandi moto azalaki magicien. Comment on sauver moi mobile au bakangaki na kati ya conteneur ya makemba sokaza magicien mais c'est d'ailleurs l'occasion faisant les larrons ezako pas malam pour que ba cheminer molimo ya moi mobile wana bateka ye baboma ye pe yebike asana ba intérêt à cause mais c'est parce que yebaki ke makambo wana yango nde ezali komonisa moto mwindo mpasi ntina nde bango bayelaki pa na biso ezali pona kosikola pe kokangola moto mwindo ndenge kaka ye moko nkolo yesu alobaki na Matthieu 21:43 bokonzi na nzambe kolongwa kati na bino bayuda ekopesama na liboto ekobimisa mbongo na yango baréférence eza ebele okotanga na Ephésiens chapitre 4 verset 8 bazolakisa biso yesu kaka oyo amataki ye wana akitaki na ye na katikati ya mokili na région inférieure na centre de la terre barecherche kimbangisi elakisi biso ete biso baafricain baye toza na Congo ya RDC toza na kati ya région inférieure de la terre na centre de l'Afrique esika kani likambo tata nzambe ekolongwa na bayuda ekoya kopesama na libota oyo ekobota mbuma mbuma yango tozomona église kimbangisi mbuma yango tozomona les indépendances d'Afrique mbuma yango tozomona misala ya papa diangenda sur le plan politique sur le plan scientifique sur le plan religieux sur le plan social sur le plan nyonso tokoko démontrer yango sur base ya trilogie na ye bolingo mibeko pe misala matondo mingi papa Darby ya solo ingénieur Lutete Ndomba c'est ingénieur Maindombe ingénieur Tose balandi ndenge omanyoli na likambo ya tata Shimon Kimbangu to likambo ya tata Diangenda ya solo ngai pe na kobakisa mwa moke na kobetela ba téléspectateurs o bazali kolanda biso lisolo tata moko azalaka na tata Diangenda ayebisiye bazali azalaki hôtelier bazali koluka moto nini o akoki kolambelaka bamindele mais akende na niveau ya poto tata wana comme tata Diangenda yebaki ye azuye basali makambo nyonso tata wana kendaki na poto nzoka nde tata wana ye atekaka mwana na ye ndenge maître Darby alobi akei na poto kuna mwana akomi mondele nzoka nde tata Diangenda atindi ye kaka na ndaku oyo ye akendaka kuna oyo atekaka mwana na ye tango akomi kuna abandi kosala jour mususu mwana nkazi na ye alobi alebisi papa est-ce que yo na Kinshasa ozalaki na quartier nini ayebisi par exemple nazalaki na matete oh oyebi famille Kingelezi abi oui nayebi famille Kingelezi oyebi nani oyo Brunel Kingelezi oui nayebi Brunel Kingelezi oyebi Kevin Kingelezi nayebi Kevin Kingelezi oyebi artiste Clovis Kingelezi nayebi artiste Kingelezi eleki aye na sima ya famille ya papa Gilo Neima o asa dirigeant Afriki matete oyebi papa Gilo alobi nayebi oyebi mama na bango oyebi papa na bango ki nayebi jour mususu bafanda kaka boya ayebisi ye oh est-ce que
oyebi na pa famille ya papa Matembele papa Maisha oyebi bango na yebi bango oyebi mwana oyo bomaka Maisha ache hein mais Maisha wana ngai tata wana abima mbangu ba ndeko bazali kolanda ngai abima mbangu azonga kalisuna ndako wana teti amizonga kakini yango tozali kolakisa bino ete tata Diangenda azalaki moto lokola yo te moto ozali kotala nga azalaki moto lokola ngai te moto nazali kolo ya solo ntango tata Diangenda ebembe na ye eye na kati ya Kinshasa président Mobutu alobaka makambo moko wana bato mpe balobi lobi aventurier moninga na yake ye mpe kalata ya kokende mais toyebi na histoire ya mboka okoki kozala mwana yebi ntango président Mobutu alobaka wana nayebi te eloko nini etindaka ete aloba na ebinga papa Diangenda. Merci mingi papa dirigeant papa journaliste oyo biso toyebi papa Mobutu basalaki mosala na Luluabu na papa Diangenda déjà na 1958 bazalaki esika moko papa Mobutu azalaki nano célibataire mais bazalaki ba homo na papa Diangenda bango bimvete molongani na ye on akendaki en mission de service et d'ailleurs mission na ye ya suka mutation asalaki yangwana parce que déjà dans 59 58 on était yo okozala mokonzi monene ya mboka oyo ti na ndenge alobi na ye bomba secret wana obeta na biso oyo tozali na ndenge likambango eye kokokisama na 1965 Mobutu akomi mokonzi ya mboka ne ba ye awa na 66 place tozosala émission na paroisse ya Matete na inauguration ya temple na biso historique le temple moderne ya liboso église Kimbangisi papa Diangenda abaloli tata Mobutu mbala misato puis encore tokei pona nini papa Diangenda etant Nzambe ayebaki likambo azali kosala Nzambe tango apesaka vision apesaka provision tango komi na esika satana pa azoluka na bandenge na ye Nzambe akoluka kobomba mpe kobongisa yo tata Mobutu maye oyo ye alobaka na ye papa Diangenda amoni yango esalemi na vie na ye nyonso o papa Diangenda aloba na ye ata moko te esalema te nde ntango ye alali na nzoto o tata Mobutu ngai na kobenga papa Diangenda prophète te. Donc nous avons déjà dépassé ce stade là il y a makamba prophète donc il est au-delà même il y a ba qualification ne papa Mobutu alobi tata o ya lali azali prophète ndenge bolobaka na tata na ye azali prophète o nyonso aloba na nga na vie na nga esalima mwana batata ba mama papa Diangenda aloba likambo te oyo esalema te nyonso oyo ye aloba ezala pona mboka ezala pona mbato esalema pe ekosalema parce que tozo ko continuer ko vivre mais oyo ye alobaki ekosalema yango moni papa Mobutu aye kosala témoignage monene pona papa Diangenda continue c'est vrai bato balobaki c'est son ami tuna ye basali mais a démontré bato c'est depuis 1958 okana kutu te na okoma président de la République okana kutu pete ye akokoma chef spirituel sur le plan officiel parce que qui chef spirituel na ye akomaki yango te tango baye ko telemisa ye azalaki nango déjà ti azobota pour na âge déjà ya 10 ans azolakisa baninga na ye nango peke tsuka botala Yerusalemi ya sika yango wana papa Diangenda continue te bazo sakana na baninga alaksi bango mbanza kuna botala Yerusalemi ya sika yango wana donc babotamaki déjà na likambo tala na âge ya 3 ans mwana moke ya R wana atikali mais azoko yeba makambo ndenge yango elegelaki ba réflexe wana ezali ba réflexe beaucoup tellement spirituel na boye ezali pam ozu même papa dalunga na tango ba pesie mukumba ya kokengela mbanza Yerusalemi azali na âge d'adolescence ya bomwana pona kotalisa ete ba botama na likambo ya bonzambe oyo baki ko concrétiser na kati ya mokili donc déjà papa Diangenda na 58 ayebisi Mobutu ozala mokonzi monene aboyine kolobeleka ma président de la République donc albi kozala mokonzi monene na mboko yazo mutu na parfois kozala gouverneur parfois ministre nzuka ndia kozala donc voilà autre koloba sur témoignage ya tata Mobutu oyo ezaki solennel bato nyonso bayoka oyo aloba nanu te na bato oyo papa Diangenda alobaki na ye kutu parce que le temps ezalaki mopousse na programme bapesaki ya maloba sinon akokaki koloba mpe mingi koleka oyo papa Diangenda alobaki na ye esalema na vie mpe na bomoi ye kaka te papa Diangenda aloba makambo ebele même na bapapa Joseph Kasavu mpo azali président ya yambo ya mboka oyo mpona baorientation makambo etali indépendance ya mboka ndenge bozokende na table ronde voilà ce que bokosala mais papa Diangenda azalaki dessus ete
biso ba congolais tozo continuer ko décevoir bango apesi biso ba orientation biso tozo sala ba mususu apesi ba directive biso tozo sala o biso tozo sala ba o balanda na 2009 témoignage ya docteur Longo Menza wazali neveu ya papa Kasa président Kasavu asenga bolimbi sepa ya papa Simon Mbonga ngani 2009 ou 2012 si j'ai ma bise pour la date pona likambo oyo noko na ye asalaki pona kozanga kotosa engebene ba orientation oyo tata ya ngenda kontima apesaki pona bonsomi ya mboka na biso parce que bonsomi ya mboka na biso toyebi ke à l'origine c'est tata Simon Kimbangu oyo a signé qui document conjointement avec le roi Albert Ier déjà en 1958 on a tout solo que tous indépendance mais tout ça déjà dans mon mouvement yango il y a l'indépendance tant que tous yango il y a indépendance et il peut que so pendant Afrique na biso papa Simon Mbonga na uti ko rappeler yango na Kamba récemment était na Congo RDC na Congo Angola na Congo Brazzaville avant bamboka na biso zo bonsomi lingomba ezwaki na reconnaissance officielle na kisabiso na RDC déjà na 59 Lingomba a eu reconnaissance officielle au Sambila Libanda, tous a reconnu par le pouvoir colonial, tous a Lingomba. En 62, l'État a eu besoin de bonsomi. Ok, na Angola, ok, na Brazzaville, en 58 déjà, Lingomba a eu bonsomi. Quand on commence en 62, l'État a eu besoin. Donc, côté Kuna, ils avaient déjà en 64, 65, Lingomba a eu déjà bonsomi na Angola. Bon, l'État a eu bonsomi. Donc bota la batata pe ba maman papa de ngenda azali nzambe molimo santo ndenge ye moko papa Simon Kimbangu alobaki na 1910 epa ya papa Kumpenda na kobota malisusu na 1918 kobota mananga ya mibale puisque bota mangi na 1887 alobi na papa Kumpenda nde yango esalemaki na 1918 papa de ngenda botami et ce que l'on dit sur la papa d'Angène tant qu'on y a soit kokola azai ko se lamenter ceux qui bande connaît ba yeko ba moni papa na maman bima ki azongi a wuti bilanga to voyage ba yeko yambaye ba ko yambaye mais yeso ka simbi papa Simon Kimbangu amoni lokola misimbi ye moko makambo wana yo mutoza na maele ya bonzambe te okoloba na biso eza na kati ya Bible te parce que pona yo nyonso feza na kati ya Bible biso toza na ce qu'on appelle le magistère maloba ya banzambe tous en a une nouvelle révélation au Nzamazo Kotalisa et chance tous en a l'église qui va naître et tamusa makaka na yemoko nza Matondo mingi papa Darby Jires tabala na États-Unis d'Amérique maman Fatih Landou na États-Unis d'Amérique oyoki maître Darby ndenge azali ko manyuna na likambo ya tata diangenda na likambo ya tata Simon Kimbangu ya solo na yoka ki solo moko bato moko bazali koloba ete tango tozoka indépendance ezalaka tata moko moto apesaka mbongo kwa côté yebite est-ce que ça l'a dit tata wana to ça l'a dit tata diangenda na yebite soki ngoloba na bato te ko bazali kolanda biso na mboka na biso ya pasi tozana yango likambo oyo moto mwindo asali ya bolamu po moto mwindo atombola yango palakisa yango na mokili eza pasi ce que nous savons tolukaka ko étouffer l'histoire ya papa Simon Kimbangu be bambwana et puis l'histoire ya mboka ndenge biso totangeli yango na ba classe na ba cours ba histoire ce n'est pas ça l'histoire du Congo tant que tu as le kimbangisme tu peux comprendre que il y avait une influence du pouvoir colonial belge derrière les missionnaires qui na mangomba ya bapaya na mboka na biso pour déformer l'histoire de tata Simon Kimbangu comme même plus loin je me suis toujours sur le papa conseiller direct ya papa Simon Ngangari papa Zako Kiangari alobi na biso même na partage Afrique la conférence de Berlin qu'on sort tout ce qu'ils nous ont démontré là-bas ce n'était pas ça l'effet l'effet c'était Simon Kimbangu azali kolukande Simon Kimbangu yango baye na partage Afrique ti baye kokoma na RDC yo tala même ba mission catholique de Gombe Matadi ba mission vula wana etongamaka na mbula ni est-ce qu'à ce temps-là qui pouvait imaginer mondela ke kotonga na zamba wana c'est parce que l'homme blanc savait déjà ba repère spirituel au bango bazali koluka yango bake kotonga ba mission wana ba siéger po ba mona makambo ni ezeko salema na ba ko wana jusqu'à ce que bazwa ba origine ya ba source yango wana ba tata pe ba mama likambo ya mbongo oyo epesama mpona indépendance ya mboka oyo l'argent est venu de papa Diangenda Konti ça c'est connu de tous les Congolais au bazan à bonne foi mais maître Koké était un avocat qui est venu aider l'État congolais
aider mboka na biso na processus diplomatique ya kozwa consommé. Mais l'argent, puisqu'il fallait payer quelque chose, hein, un symbole ya mboko moko. Et ça mbongo outi na famille qui mba. Ne ba pesi yango pona ko somba bonsomi ya mboka na biso Congo RDC na likambo oyo tozalaki na yango ya kokangama na boumbu epai ya bandoko na biso babelge. Voilà oyo tokokoloba toprécise mpe torassuré bato ete ezali fausse histoire. Kota na babibliothèque kimbangiste, toza na faculté de théologie kimbangiste à l'université Simon Kimbangu, il y a des ouvrages, il y a des syllabus, il y a des mémoires, il y a des TFC des étudiants. Oh bato bakomi basali ba recherche. Allez lire ces ouvrages, allez lire ces TFC, ces mémoires pour que ozala au parfum de l'information. Ole ovanda ozwa tu fait likambo tata Simon Kimbangu. Na eloko mona lobaka. Pona nini maye oyo papa Simon Kimbangu aloba na mboka oyo eza na effet lelo. Mutu nyonso azolanda biso asosola lien nini Congo eza na ngona Simon Kimbangu. Pouvoir nini Simon Kimbangu aza na ngona Congo. Pour ka aloba liloba esalema. Soki oza na pouvoir moko te sur nga ni de sang ni spirituel. Ozana likambo nini koloba sur nga pour que yango ezala na ba effet. Mais soki maye papa Simon Kimbangu aloba, maye bangwala baloba, surtout papa d'Angenda aloba. Ils ont mon en a fait dans mon mboka oyo. Ils ont mon en a fait dans mon qui. C'est qu'il faut tomber tout dans la question. Il y a un problème. Il y a un lien entre le Congo et Simon Kimbangu. Et comme il y a un lien, oyo bisote batomo qui est établi ça. C'est un lien spirituel établi par lui-même Dieu. Papa Salema. Voilà on a ngoloba. Papa journaliste. Merci maître Darby Matondi Mingi, téléspectateur de Yoki Mingi Tata. Darby ndenge alobeli biso na likambo ya tata Diangenda. Ya solo olobaki eloko moko boye tata Diangenda tango bazalaki kokutana na tata Simon Kimbangu. Soki papa kuluto yeba yambani, soki papa Fumambanza yeba yambani, mais bango mibale bazalaki koyambana te. Nayebi te réincarnation oyo toyokaka yango wana to ezalaki ndenge nini. En tout cas, batata pe ba maman pe balandi. Maye oyo biso to moni na ba papa voilà. Mabomba mina bango ya molimo. Pousser biso koyeba tango boboti aboti mwana il faut luka yeba identité spirituelle ya mwana yango nde ezangaki pe tata mais bayebaki identité spirituelle ya mwana babota kite jusqu'à ce que sima mikolo mwana zo kopusana aye koloba na baboti na ye ete bino avant bozala ayebisi tata koyela ngana azalaka deja ngai Simon Kimbangu. Comment yo mwana ngo bandoloba ozalaka avant ngai na bota yo ayebisi bango pe plus loin. Tant que mokile ko sosola kombo na ngai koyebana pe kotangama azoki bato bazali kona ba témoin mais bino bokotika la koyebana te lelo toutes les églises oyo bazo ko vénérer papa Simon Kimbangu c'est bien bon mais tout na bango même à l'origine nani abotaki tata Simon Kimbangu nani abotaki maman na tata na ezaki nani famille ya maman Louise ezaki nani famille ya tata koyela ezaki nani akoyebisa yo ba repère ba ebite asambelaka tata Simon Kimbangu. C'est comme une naïveté chrétienne dans le christianisme. Jésus est né quand? Oh non, l'essentiel, Jésus est mort pour nous sur la croix. C'est ce qui est important, Jésus est sauvé. Mais non, lorsqu'on parle de l'histoire de l'homme, ça commence par sa naissance jusqu'à sa mort. Bon, tu que Jésus est décédé, il a porté le corps. Mais comment tu as battu quand tu es né? Et ça, les gens négligent. Et Nzambe peut akobomba yango mabomba mwana bokotika la koyeba yango te. Parce que aprometa biso na mukana tata Nzambe ete ba mabomba mi ya sika libota na ye kaka o ba koyeba yango esika bokonzi ya Nzambe ekokende ko bimisa mboma na yango. Musu ba koyeba yango te. Si tu n'as pas les dons wana bokotika la comprendre ba. Pour le bozoma na mutuna na yo il y a réincarnation. Papa Simon Kimbangu ye moko na 1910 lobi epai ya papa Kupenda na kobota mambala ya mibale. Papa Kupenda zalaki moninga na ye oyo alakisaki déjà miracle à l'âge de 10 ans bake na kati ya zamba bateti ndika papa Simon zaki ya kokola ne papa Simon asimbi elamba ya tata Kupenda mbala moko elamba ya tata Kupenda ezongi nango ndenge yango ezalaki sima na yango les mêmes indicats wana papa Simon azui yango abondeleli yango tant abondeleli yango apesi papa Kupenda lia papa Kupenda bangi mais les mêmes indicats autour de la kokola et puis biscuit de lamba na elamba bongi akanisa ki lokola bana pesa ye kindoki mais en fin de compte alia kindika tant ali indika akengo sukali koleka aye ko comprendre que au départ les indicats kokola mais et comme indika ya malam c'est parmi les miracles papa Simon est venu avec la mission de transformer l'homme noir.
azalaki ya kopola ya kobeba akomisa ye mutu ya malamu oyo akoki koespere na bokonzi ya tata Nzambe. Papa Simon Kimbangu ayaki na mission ya koramener l'homme noir vers son créateur. Toyeba Nzambe na biso Simon Kimbangu. Pe bongo na bongo. Tango alobi na papa Kompenda na 1910 ete na kobotama lisusu na 1918. Kobotama na ngai ya mbala mibale. Na 1918 papa Diangenda abotami. Fin ya Première Guerre mondiale. Ah, bakolo ya mboka oyo balandaki maloba papa Simon alobaki babandi kolanda bafe pe basigne oyo emonanaki na kobotama papa Diangenda na kokola na ye. Papa Kompenda ayebaki deja ke mwana oyo ye wana Simon Kimbangu abotami. Etango papa Simon papa Diangenda bandi kokola ye moko bandi komona bafe lokola suka yambi tata na ye amiyambi ye moko. Donc c'est comme s'il y a un vide entre ses bras na tata Diangenda. Nenga kangi maboko boye mutazana ete na kati. Tant abandi ko expliquer moi ba fait azomona wana et comme il ko inquiéter ye. Nde bato ba ko comprendre donc maloba tata na ya lobaki ya kobota na 1918 na mai oyo mwana azokomona yango wana vraiment ezokobala. Ye wana tata Simon Kimbangu a se réincarné abotami lisusu na kati ya tata Diangenda kuti. A s'incarner na tata Diangenda Kuntima et aye ko se réincarner na papa Simon Kimbangu Kiangani. Donc a s'incarner na papa Diangenda na 1918 et a lobby yango lisusu ye moko na boloko avant atika biso na 1951 ete akobota malisusu na basi ya bana na ye baye oya kozala na baza na mikumba oya kobota mwana mobali ngai Simon Kimbangu na kobota mwana wana. Donc après l'incarnation Matondo mingi maître Darby ya solo maître Nzube oyoki maître Darby ndenge amanyoni na likambo ya tata Simon Kimbangu fumalongo fumwa libongo ya solo bandeko moko bazalaka na poto diaspora mais bandeko wana bazali kosala confusion bazalo ba mvuluzi mais bayebi mvuluzi nini oyo bango balobaka bango balobi ete tata Simon Kimbangu atikaka lingomba te bango bayebi ete biso bakimbangisa tobunga nzela tozoyeba te ni tozoloba te bango bazoloba mvuluzi nazoyeba te mvuluzi oyo bango balobaka to biso tolobaka tata Simon Kimbangu bazoloba komba tata Simon Kimbangu mais bazoloba biso bakimbangisa nini. Puisque au sens traditionnel et sociologique, papa Simon Kimbangu avait déjà un regroupement de gens. Au Bazaïk, au Yak, au Zoualissa, lycée Painaye. Tant que Zou Moussala n'a pas un colo Yesu, le 5 avril Nabutu, 1921, Ebisi Maman Moulo Robé Tangonga Lobby. Le 6 avril, pour que Moussala y en colo et qu'on rebanda dans Thomas Naya, si papa Simon Kimbangu Kanama Yankamba, après si les bons délits, Bazou Lobby Gobake. Et chaque jour, les gens venaient. Chaque jour Bazoya et a organisé pe où ezalaki musala na ye kolo apesi azaki na secrétaire na ye azaki na montaza ko koma ba révélation ba prophétie ba makambo azaki ko loba oyo ko salema na batu oyo salema o montaza ko biye bateli kamoni na monaka na vie na ye ainsi de suite. Mais c'était ça déjà l'église au sens local. L'église c'est quoi? Eza yonangai to yeto sangani au sens local ne po Bible lobi tango mibale misatu ba sangani na kombo na ye. Ye azakati na bango. Parce que toyebi plus loin sur l'église c'est le corps du Christ. Mais le corps du Christ sur le plan spirituel, mais sur le plan matériel est représenté par les individus, par les humains, le corps du Christ sur le plan matériel. Mais sur le plan spirituel, l'église c'est le corps du Christ. Et moi na batata pe ba maman, yo mutolo bagage papa Simon Kimbangu atikaka lingomba te. Atikaka lingomba te na contexte nini? C'était cette corporation-là, dans le sens traditionnel, où il évoluait qui papa Simon Kimbangu Kangami, maman Moula Tikali Tolobi, maman Moula Kambaki Lingomba dans la clandestinité. Avant même à léguer Lingomba par papa Diangenda, à Subakat, à Kaboli, dans le catéchiste, il y a Liboso et Ayambo. Ça dit pour dire qu'il y avait déjà une petite organisation au sens traditionnel. Même le christianisme, on l'autre la tolo comme la doctrine. Mais ça n'a pas commencé dans les gens et là. Et bandaki quelque part dans Batumi Balemita nominé. Oh bah yambeli kabanko le puis bazo kende. Bah ekoli ankolo sur attaque batambola ba pandani bazo ki sakola li kabanko. Mais au départ c'était pas comme ça. Christianisme yemoko yeso bandi azaki na mo ba ekoli na ekoso. Tango ya kufi akei c'est après ba concile de Nicée zo ya za la teni pour ba canoniser li kabanko yeso. Yangwana batata ba mama balandi bazo kolanda biso. Tata Simon Kimbangu avait laissé l'église au sens traditionnel qui priait dans la clandestinité.
comme Mundela Zayeko Luka Tata Simon Kimbangu, Akangaye, voilà, Bandeko Balandi, Papa Simon Kimbangu a tikaki église au sens traditionnel, je me répète, au sens local du terme. Batou, Babandi, Likambu, a su vision de Papa Kolo Soyego Ebisaye, a Pessie Moussala. A Bengi Bato, Bazaki Pembe, na Bazako Solana, Yemala, a communiqué Bango, Likambu, Oye, a su dans Kolo Yesu. Et Malembe, oh, Bandimaki Yango, a communiqué Sangana, Yelongo, Bazoko Sambela. Banzembo akala ezali o bango bazako yema na erwana ya bazemba o peve wiza do wiza o peve banzembo wiza watu sadisa banzembo o papa Simon Kimbangu asalaki ko salela déjà na erwana na sens traditionnel papa Simon Kimbangu akangame maman mo la tikala na lingomba dans la clandestinité toujours au sens traditionnel sociologique a évolué na lingomba bazo batama na bazamba Mundela zoluka bango basambeli muke bazo sala babeko do ba retraite de prière na bazamba jusqu'à ce que likambo zoko matanzete malembe pour likambo tata nzambe et ça le maka mbala moko c'est un processus dans l'église Kimbangu se pose à la lelo ndengezali c'était un processus qui a commencé le 6 avril 1921 et subir ba choc et subir ba souffrance ba pasi ya ndenge na ndenge pour que yango ekoma boye. Papa Simon Kangami, il n'était pas arrêté seul. Papa qui soloquait la Kangami. Déjà à l'âge de 9 ans, on a moi moké, batindi relégué, batindi courant dans la colonie scolaire de Bobo. Ma maman qui nous aime Kangama. 34 000 familles déportées à l'est de Naloa pour les Kambatata Simon Kimbangu. Toi tu vas dire que Papa Simon n'avait pas laissé une église. Pourquoi l'homme blanc, les colons, était à la recherche de l'adepte de Papa Simon Kimbangu? Parce qu'il savait que ceux qui Sangani ne serait-ce que 10-12. Il y avait beaucoup de choses qui se faisaient et qui se créaient. Et on va empêcher de se regrouper. Mais Dieu aidant, en 1958, Papa Dangenda a commis le pouvoir colonial belge. Il a commis ce qu'on a fait. Bonsomi ya lingoma na biso koyeba na officiellement. Et en 1959, l'État colonial belge a koyanola lingomba et le 24 décembre 1959, Tozui Mikanda na biso, il y a reconnaissance officielle ya lingomba. Donc c'est ce qui nous restait. C'est comme un État. Yo koyebisanga que non, avant 1960, au sens juridique, le Congo n'était pas un État. Les Agui étaient indépendants du Congo en 1885, étaient indépendants du Congo, il y a roi des Belges, et ici. Si tu es Congo belge, ainsi de suite, jusqu'à ce que nous soit bon somme sur le plan juridique, parce que sur reconnaissance internationale, tout commis, reconnu dans les Nations Unies que nous allons pays, le voilà, pays nous. Le 24 décembre 1959, Tozala qui ne reconnaît pas le pouvoir colonial belge, et Tozali Lingomba, Nenge Mangomba Moussou, déjà missionnaire, et c'est là qui peut reconnaître le pouvoir. Donc voilà, on peut dire que Tata Simon Kimbangu a banni les Camerounais, Yemoko, Oazaki, Nankola, Jésus-Christ, et il faut continuer à maman, papa Daniel, voilà, si na papa Fouamba dans 2001, allégué à mon papa Simon Kimbangu, l'incarnation, il y a papa Simon Kimbangu, selon Maloba, il y a Yemoko, papa Simon Kimbangu. Matondo mingi maître Darbi CPJ en tout cas le maître Darbi azali ko mani na likambo ya tata Simon Kimbangu ya solo maître to comme na biso ko chité baye bazali ko landa biso na mikili ya poto bazali ko landa biso na Afrique bazali ko landa biso partout dans le monde okoki koloba na bango makambo nini na ntina ya tata Diendé. On a tata Diangenda avant on a que de sala résumé ya ba fait historique pour isola kisamisala ya papa Diangenda. Papa Diangenda azalaki na ba dimension ebele. Biso toyebi papa Diangenda azali nzambe molimo sang. Yana batu bazali papa Diangenda chef spirituel son éminence. Papa Diangenda azalaki un entrepreneur. Papa Diangenda azalaki un philanthrope. Papa Diangenda azalaki un philosophe, sociologue. Azaki un politique, Azaki Nyoso. Azu Lingomba et outi na clandestinité en 1959, tout ça qui n'est pas côté. Mais quand on a reçu le labino résumé, récit à ba fait historique na ba date, ne peut comprendre comment les choses ont évolué. Papa Dangenda a créé des écoles, a
Monique Bazo Bengana Bana à l'église qui bangliste dans l'école là-bas, missionnaire chez les catholiques, chez les protestants, Papa Dangenda a créé l'école, les écoles conventionnelles qui bangliste, les ECK. Mais Ebandaki Nani, Ebandaki na, au fond dans la bambou, Bana Bazo dans la bambou, na vraiment style moko traditionnel. Bazo Komana, Mabok. Mais là, les écoles ont évolué, Totongi ba bâtiment, Totolé Yango, Papa Dangenda a créé l'université Simon Kimbangu. Mais avant de créer l'université, il a commencé par créer d'abord la faculté de théologie kimbanguiste, où on devait former les pasteurs, former les cadres de clergés kimbanguistes, pour Panza Sangwatata Simon Kimbangu, pour ça la recherche sur l'histoire encore le Christ, ainsi de suite. Puis Papa Simon Kimbangu. Mais dans tout le monde dans le monde entier, va créer une faculté sans qu'il y ait une université. Mais Papa Dangenda s'est imposé à une nouvelle donne. À créer une faculté, c'est enfin qu'on va créer une université. Ni le Torolobate, Papa Dangenda a créé un centre agricole. bazo pesa ye maboko pona kotonga nkamba elusele mili ngomba ya molimo baza pauvreté. Bato wana nyonso kotali ba famille na bango, ce sont des riches, ce sont des gens qui sont calmes, ce sont des gens au bazali na makambo ebele o Nzambe apesi bango comme faveur pona ko vivre na se ya temps.
yom tozotikala yom tozobukana lelo papa Simon ngani akangi susu monoko te azokoloba na bato nyonso ntango abandaki mise Simon Kimbangu aye wana Kinshasa nasengi na motu nyonso oyo ayoki mbela na ngai tata molimo santu Simon Kimbangu ya ngai aye akopesa contribution na ye totonga elusele totonga mise yom toyokaki ngam nayokaki tomipesi totongi mise toza na oyo biso tozwi ya molimo ntango mapamboli ekotaka na nzoto ya motu papa Simon Kimbangu nalobi moto ayebaka te me ntango yango ebandaka komanifeste baeffet nde moto ayebaka eza lokola maladi te ozwi sida ozwi covid ntango ekoti na nzoto parfois koyeba te me ntango yango ekobanda baeffet omoni moto abani mapalate omoni moto abani kokonda omoni moto abani nzokande même soki ozwi libabe olokami na vie okomiyeba te osakani na Simon Kimbangu okozwa yombano osakani na bamvwalo okozwa yombano moko yeba teke ozwi likambo me malembe yo moko obanda otala vie na yo ezokose dégrade ozotala mosala na yo ezosimba su te ozotala bafere na yo ezotourne te misosola mpe mituna nafingaka Simon Kimbangu nafingaka Diangeni natukaka ye ezala na kati ya motema ezala na monoko mpo papa lobi na biso nyonso bolobaka meme na se ya mitema nayokaka bino wana ezali mabombami soki oluki oluka yango kote mosu parfois komona yango te ezaka mpa na biso tonaka bantu ekima yave donc voilà batata bamama mpo na kokende koshite soki nazwi lisusu liloba nde nakopesa bino résumé de fait ya bafait historique oyo ezwi kaka reine ya papa Diangenda mpo na kotala ndenge amemi lingomba ti tokoma na le 8 juillet 1992 Matondo millimètre d'Arbi yenge télécran régélique technicien na kata paroisse Manda ya solo ba mingi bolandaka mai bete lango alobelaka bino ndenge bolandaka comment s'appelle ça générique nanga awande esika esepelisaka ba téléspectateurs masolo ya bien makambo ya kitoko ya solo soki boyoki makambo banda to banda kiti to komi na moment oyo kosepelisa yo ba numéro na biso ndenge ezalaka wana ndenge bokomaka kaka bokoma soki bozali na posa ya maître d'Arbi tokozonga lisusu maloba wango. Merci mingi mpona kokende koshite motuna na yo ya liboso tozongisa yango na suka oyo esalemaki le 8 juillet esepelisaki bato ya mokili biso tokaki mpe pasi mais esalemaka mpe na bayuda soki totangi mokanda ya acte des apôtres chapitre 20 verset 25 à 32 référence na biso tozwi na hébreu chapitre 10 verset 36 à 39 tokomona mai oyo esalemaki epai na biso bakimbangisi esalemaki mpe epai na bango ntango nkolo yesu atiki bayuda akotaki na koyima yo mais mutango mobikisi babengaki ye sauveur de l'humanité aye kobikisa biso ekomi akufa lisusu boni nsima nde baye kocomprendre ke nzambe akufaka te nzambe achangeaka na ye kaka nde poso donc poso oyo alataki achange yango mais nzambe akufaka te yango wana batata mpe bamama ezalaka mpe mpasi koswa minu na 1992 le 8 juillet sango etamboli mokili mobimba papa Diangenda atiki biso baseka biso batyola biso kasi soki otangi na mikanda oyo napesi yo acte des apôtres 20 25 à 32 otangi hébreu 10 36 à 39 okomonaka ezalaki koswa minu mawa me nzoka ekomaka esengo nsima na yango lelo le 8 juillet lobi soki omati na nkamba ya Yelusalemi esika nyonso kimbangisa kozala ezali mokolo ya esengo mokolo ya mabondeli po ete bapapa bapesi biso sekret ete mikolo na bango ya badate na bango likolo ezalaka ya kofunga fukama tia mabolongo na se bondela nzambe na motema moko tubela nzambe akopesa yo oyo yo ozali kosenga ye papa Mbenza alobi na biso nzambe kakalanga nkwama ndandiko azalaka te soki osengi ye ayanola yo après soki ndenge soki ayanoli bongo te seke kosenga na yo eza malamu te tomifimpa osengeli ndenge nini to mibongisaki sino aza nzambe ya tiktak ntango osengi ozwi likambo oyo yo okosenga epai na ye tokei na mai oyo papa Diangenda asali na kati na mokili na biso tolandi papa Diangenda le 20 mai 1958 atiki officiellement l'administration belge esika ye azalaki secrétaire ya gouverneur Pétion kuna na kananga plutôt pona kosokipe uniquement na ba affaire ya tata na ye oyo ezali lingomba na biso tozwi le 29 juillet na kati ya lingomba na biso 1958 papa Diangenda asalaki accident kuna na kunda masango oyo babengi lukulu esika asopaki makila na ye mpona kosikola moto mwingi me akendaki kuna pamba te tata na ye avisaki ye deja ke esengeli okende na boma kokutana na tata na yo papa kulutu me tala likama kokutana nango na nzela ye amonaki kobanga esalaki ye azalaki kuti koevite eloko wana
mais jusqu'à ce qu'il fallait kaka accomplir posa ya tata na ye nde akendaki na nzela ya lokulu nsima ye kokuta na likama amonaki deja elamba na ye ekomaki deja na rouge ya makila akomprenait ke na ye kokufa nzoka ezalaki kotangisa makila lokulu elakisi akuli biso donc akangoli biso na makila na ye ya talo oyo esopanaki. Tokomi le 4 janvier 1960 Papa Diangenda a créé les écoles kimbambistes. Le 4 janvier 1960 babengani bana église na biso na école ya ba missionnaire. Merci bandeko balandi Batali magazine tokononga lokola mbula te vraiment tokomi biso na suka vraiment tokoki kopesa bayo bazali na poto na kini kopesa bango. Merci mingi papa journaliste na kopesa mbote na bandeko bazolanda biso mais avant na pesa mbote na kosepela ko sensibiliser Nathalie Sibino au biso tozali au nga nazali na kati ya Longomba pe na ba mouvement était na cadre ya jeunesse nazali chef de département en charge ya mobilisation na direction générale ya Ijiki de musala na biso pour mobiliser ba jeunes à travers le monde à travers médias bisika o tozo tambola na ba cellule tel que lundi nazalaki na cellule Papa Diangenda ya Kimbanseke comme délégué à Ijiki na sensibiliser ba jeunes andimi banso était le 4 août et Belemi tomatana kamba eluselemi tokende pour fêter le 4 août na année du centenaire biso ba jeune oyo papa Simon Kimonga laksaki Papa Diangenda na vallée tala bilenge okosala na bango musala yo nanga oza jeune basalela tata nzambe tango toza na bomo kozela te olemba kozela te onuna kozela te obela oza na mbeto hôpital ndoko mosala assemblée kosalela tata nzambe ndenge nzambe apesi yo makasi apesi nga makasi natiki misala na nga natiki baactivité naye kokabola maye oyo tozoloba awa na papa journaliste po ete yo moto tozolanda biso ozala édifié tomata le 4 août ebele baye toza na poto na Europe toza na Amérique toza na Asie toza na bapays d'Afrique Brazza, Angola, RDC tous se mobiliser comme un seul homme ceux qui n'ont pas besoin opportunité à Kobima malgré la pandémie oyo toza na yango ba contribution à travers ba agence na biso pona misala ya nzanza bisadi oyo tozoko remettre et pas ya papa Fumalongo Simon Kimbangani le 4 août 2021 en Kamba Yerusalem ba $10 la papa tobo sanate biso ba jeune à travers le monde ne yango tozali na ngako pesa na ba jeune misala ezoko continuer nzanza bisadi volonté oyo tolakisi na mikolo oyo pona nzanza bisadi soki yango tolakisaka dès le début mais tokoma musika na misala nzanza bisadi mais ka cela ne tienne to sala makasi to rattraper retard na biso pona misala nzanza bisadi oyo tozo remettre le 4 août 2021 oyo tozo matankamba epa eta Fumalongo Simon Kimbangani na oyo talibana banga nzambe le 15 novembre ezape musika te to utaki année passée papa Mbenza Kiangani conseiller direct papa Simon Kimbangani apesaki biso maloba toloba na bana nyonso musala ya batata etikalaka na bana soki tozo kima yango nzambe kosepela na biso te